Merci encore, merci. Maman. Kanga pantalon mwana nsuka. Kanga. Ah ah ah. Kofi aza moto alingaka toujours actualité. Ozo comprendre? Kofi aza moto moko alingaka toujours actualité, alingaka akweya te, alingaka asila te, alingaka aza toujours à page. Ozo comprendre? Donc ntango mosusu ezali kaka asamize na ye, donc biso tokozwa ngo na ndenge moko te so ye azochrétien bien biloko moko. Donc ye na JB eza kaka badesonde oyo bato balobaloba mpe ebele ke Kofi azwaka mwana ye moko auto avoue likolo na nini, aboyaki yango. Ozo comprendre? Avoyaki yango te, donc aboyaki yango. Tokutana mwana yango wapi? Wana babiloko mosusu ezalaka batakika nde bafundaka makambo, po makambo mosusu mpena bafundaka likambo, so biloko bafunde likambo bakiteli oso oza makasi te. Donc mo ndeti makambo lokola ya Ferre Gola, so bagaulois bali makasi te, lo papa eza akundama. Kende bilobela, kende. Yango nazoyebisa yo. Donc papa Herve aza moto alisiki te, aza na matière. Donc na miniti oyo na terrain na poto, moto baozela lokola papa Herve aza te. Ferre Gola puissance. Mais Fally aleki na poto. Ye moko nabia nganga ntango akoti na terrain, vraiment ateke bakisi esi alembi. Donc atali ke awawa, donc bitumba na kokango su yo mo te. Ferre atupe esu kende takomolanda makambo na biso. Onga na mema bamise nga na koti oyo makambo wana, papa. Mamisa ndambu ndambu. Nga na biso sikoyo toolakisa ke bacontrat ezalaki ebele, puis orchestre eza monene. Aprese mpe madilu asala banzembo, banzembo etikala ti lelo. Babino bosala banzembo 2 mois, 3 mois elimu. Président de la République ya Congo Brazzaville, papa Denis Sassou Nguesso, ntango bauti okende festival awa, nzembo nini asengaki? Asenga nzembo soki Vita Imana, je crois, mais baarchive. Mais président Sassou, mwasi na ye mpe alinga. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be Yaniki Wenge Beton. Tos'abonner kuna kuna, boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, chez nous on travaille, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, Kin France Télévision, meilleur canal de l'actualité, la chaîne qui vous informe à chaque moment, parce que vous informer, c'est notre souci majeur, majeur, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Bonjour à vous, vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre à travers cette émission, Le Kouta la musique, avec Yannick Wenge Motatona Kibonzambe, tourné ici à Johannesburg, précisément en Afrique du Sud, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, comme vous savez bien, pour la bino congolais, tout mes cas, décortiquer sur l'actualité, elekaka na mboka na biso. Bobenga trop maestro, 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 maestro. Soki actualité ezali, aza moto abizi, mais nalukaka ye, tosololaka avec lui. On va parler sur l'actualité, makambo ezoleka na mboka na biso. Mais eza mbala liboso atala émission na biso, okoki kos'abonner, ocliquer, opartager, oaimer. En tout cas ekosala biso malamu mingi. Mesdames et messieurs, je reçois déjà mon invité aujourd'hui. Il s'agit de maestro, des grands couturiers, moto azolatisa bato bilamba kitoko na kati ya Folisi. Maestro, bonjour et bienvenue à cette émission. Bonjour Yannick Wenge. Bonne santé? Makambo nyonso kitoko. Yo oyebi kaka soki obengi, donc toyaka rapide mpona oclaircir masolo oyo biso tolingaka lokuta te. Toclaircir masolo ya papa Hervé, toclaircir masolo ya bagaulois ya bonne musique, quoi. Ok, merci maestro. Je crois bato ebele basepeli komona lisusu. Ndeni masolo, baactivité, ça va? Non, baactivité ezoleka kitoko nde eza uta boye. Tokutaki baboulot déjà, tokoki totika déjà kodélivre babiloko banini. Sikoyo tokomi pepele, yango toyebi toniata na biso masolo. Donc yango moni toye lelo tolobela ndeni actualité ezokendele, totia les points sur les i. Ok, merci beaucoup, maestro. Avant tobanda, mais tomoni na répétition ya Kofi Olomide na pokwa ya lobi, danseuse akangaki etirette bien te. Alobi kanga etirette, ah, mwana ntuka, mwana ntuka boyaka bodo ndire azoya alingaka komona papa fieri na eloko te, nde mwa crèche banini. Vie wana oyeki, vie wana azali moto bon aire mo mpe asamizaka na ye galerie ta mosusu bozwango mpe na ndenge ya faute aire mo mpe. Bana Wenge basepeli yango te mpo Kofi ali kokretie. Surtout JB kochrétien, JB fort, bato akofi kochrétien. Kofi aza moto alingaka toujours actualité, ozo comprendre? Kofi aza moto moko alingaka toujours actualité, alingaka akweya te, alingaka asila te, alingaka aza toujours à page, ozo comprendre? Donc ntango mosusu ezali kaka as'amuser na ye. Donc biso tokozwango na ndenge moko te so ye azochrétien be biloko moko. Donc ye na JB nde courant te na ndenge. Bon, ye na JB eza kaka baleçon nde oyo bato balobaloba mpe ebele ke Kofi azwaka mwana ye moko, auto avoué mikolo na nini, aboyaki yango, ozo comprendre? Avouaki yango te, donc aboyaki yango. Eske tokutana mwana yango wapi? Bo oni babiloko mosusu ezalaka ya batakini ka nde bafundaka bamakambo, po makambo mosusu mpena bafundaka likambo, ozo bafunde likambo, bakiteli yango, so oza makasi te. Donc mo ndeti makambo lokola ya Ferre Gola, so bagola bayi makasi te, mais lelo papa eva akundama tellement bagola baa na puissance. Donc osala likambo no boko ofonde likambo, donc so toyeli oyo omona kaka ke awa, donc mpasa otya likolo eza. Na dossier ya Sara Tola, photo wana bino bozwaka na bandenge na bino, na bandenge na bino ke nde elakisa eke Sara Tola alakisa eke non, aza na problème na Ferre te, alingi azonga pembeni ya Ferre Gola etake journaliste, mais bino bozwaka na bandenge na bino. Yannick Wenge, omoni lelo soki otali bachroniqueuse wana nyonso na bachroniqueur oyo basala mosala bino bosalaka, lelo motu nyonso namoni conscience ezongi, ozo comprendre? Parce que lobi bato ebele bazalaki na baparti pris moko ezanga ntina, ozo comprendre? Oyo aza moto ya musicien tel, oyo aza moto, mais azobosana ke, oui, azobosana ke ozoboma mosala na yo. Ntango mosusu okenda otangela yango classe, okendaki kuna, ntango otanga classe te, bayesaki yo banda olobela motoki ngani, ozo comprendre? Yo okendaki kosala oyo eza métier na yo, métier na bino eza métier moko noble, ozo comprendre? Alors okokende te kokoma moto bapeti wana. Eloko conscience ezongi, bacomprendre ke baoboma bulo na bango kozala nsima baartiste songolo. Okozala ata mosusu mpo moto nyonso nde towana basentiment, ozo comprendre? Yo kozala moto avita, nga na kozala moto, ozo comprendre? Mais ntango ta mosusu, ntango mosusu babi ke non, bajoueur oyo nyonso bazwi bango bake na équipe nationale, moyen moto alakisa couleur équipe eza te, donc bokomi together, ozo comprendre? Donc na musique mpe ya ndenge wana, okozala ta mosusu oza na part préféré na yo, mais ntango yo osala mosala na yo, okobimisaka makambo na yo te ke ononga nalingaka Fally Ipupa, benga alingaka Ferre Gola. Yo fo mibomba, ozala au milieu de village, ozo comprendre? Donc masolo yaka nde masolo ya petit. Lelo bazwi conscience, bacomprendre ke toboma cop. Demer nde babengani epai Fally Ipupa. Nalobi, omoni sikoyo lelo soki olandi même makambo ya Ken, so nayebi te soki otuna yango. Donc omoni klika na ye, klika bandoki, ozo comprendre? Parce que lelo moto ande kotinda bango na babiloko wana, acomprendre ke baotya miziki ne na sa mai. Parce que vie ya Ken pene ekomi ya danger, bakomoto Fally akomotinda bato balukisa ye, baboma ye, omo ete ya na bango kuta alobaki. Fally akotinda moto moko ta boma Ken moko. Baken Piana lelo sikoyo bacomprendre, akomi komisa papa Hervé, basali yango na retard. Yango eloko yango nauti oyebi biso sikoyo, un journaliste fo ayebaka éthique na ye, ozo comprendre? Okoki osalelaka motu te parce que ozoboma métier na yo. Lelo baken Piana lelo bazongi na molongo, akomi oloba esalaki erreur mpo ania kozala na sim. Donc so adosala mosala na ye normal. Fallait acontribue ebele na vie ya Ken. Asombela Ken lupango. Abalisa ye, amema na Poto. Yo songola moto babalisa, acontribue nde na mbongo ya libala oyo balisa Ken te, mpo même yo nde oza wana, yo kondima te motu baya baelo mwasi, mpo soki oza na problème na mwasi no, soki motu wana ndo ya kogangela yo, be ya kogangela, otya kimia na foyer na bino, ozo comprendre? Donc motu babayelaki mwasi te, eza nde ke non, okocontribue etake non, motu na nga tozalaka na ye bien, na edare mpe na bamasolo, ntanga naza na banini, opesi ye mwa systématique ke non, faire part yango. Ndenge atindi bato eza lokuma mamba lokuta ake atinda bato. Wana ekozala ata mosusu Ken mpa kozala baproblème ne bato, mpo tokoconfirme yango mpe te, parce que toyebi te ke atindaki motu atindaki. Ekozala mpe Ken aotambola, bamoni bato, omoni so oza na baproblème na bato, mobangabanga na elilili moko mobanga. Donc bapeti wana fo bayeba ke boulot bazosala eza baboulot bazo nourrir bafoyer na bango. Alors fo bazalaka na conscience na bazosala baboulot wana. Donc lelo nga nasepeli, bapeti wana basara Tola, baken Piana, lelo bazongi na molongo, bacomprendre ke oyo bandosala ezalaki baerreur. Alors bamusicien nyonso baza bamusicien ya Kombo, mais mutu na mutu ozongisa na nzela te kaka Joel Show, Joel Show ye. Petit wana abotama mal éduqué et impoli. Répétez ça. Ozo comprendre? Petit na bino wana abotama, mpo lelo soki atali sikoyo, ye mpe aluka Ken Piana. Ye alukela Ken Piana po ntongo ayebi yango bien te. Asali soki 3 mois, so 4 mois, alukela Ken Piana wapi? Et puis ye mo nde aza wana na poto, aza ya kobumbana. Ye Joel atambola. Atambolaka papa, shop ni akenda ye mo nde aza problématique, bazoluke na poto oyo bakatambola. Na poto baluka. Oui, mais na bi petit ntanga ya kofingaka bato, bamama, bato, bato mama baa na babana, baa na bafoyer, baboye na boye. Oyebi bato komi eshokaka bango te, eshokaka bato ebele. Ese yoka nti petit wana kozala na kimia na poto, atambola l'aise. Eza na bato mosusu baokani bakosala ye bakanaye. Alors temps oyo eza temps bapesi opportunité na bato tu, bato tu babongwana, base conforti, babongwana. Donc bato tu, bajournaliste bafinga. Bato nyonso bafingaka bato, donc faut babongwana, bazwa exemple bakene bapeti wana, basara tola, babongwana, bayebaki mosala oyo baosala eza métier moko noble, eza te mosala ya kofingaka bato. Merci beaucoup maestro. Je crois bato baotala biso sikoyo ebele partout dans le monde. Retour ya Ferre Gola après ba visite na ye na baarena lelo jeudi, azalaki déjà na Kinshasa. Donc retour ya Ferre Gola eza ndenge nini? Bapréparatif eza ndenge nini? Aoke mboka nini po akende koprépare baarena wana ndenge ezalaka? Normalement nde eza wana, papa Eva azongaki lelo, aza déjà na makati ya mabele. Donc akendaki kaka toujours, akende kotala baendroit nini baconcert ekozala, aplanifie bamasolo ndeni masolo ekozala, mpo oyebi te ke obeta place tel, omoni na place yango te, yo ozoboma nzoto wana, barépétition ezalaka te. Moni papa Eva aza professionnel, faut akóma nao na baendroit, atala eloko place tel ekozala boye, makambo place tel ekozala boye. Donc yango lelo azongisi, faut bakɔta na barépétition, bayeba biloko nini bakopesa mélomane, misika ya kitoko, masolo ya kitoko, bayeba ndeni masolo oyo etambola. Mais olanda Fally akosala te lokola ndenge asalaki, mpo Fally alobaki ye orchestre eza te, keno azwi bato ndambu, aketika bato ndambu na poto, apa azongeli bato ndambu. Nayebisaki na minute oyo, Fally aza na discours te, ozo comprendre? Répétez ça. Ye abi ye balandaka ye, sikoyo masolo akomoloba wana, omoni te ke nayebisaki oke mutu wana ana discours te, parce que banyoka oyo ye atiaki na mai, banyoka wana baswi ye moko. Répétez ça. Ozo comprendre? Banyoka no ye atindaka lelo baswi ye moko. Yango nayebisako eloko moke: soki omoni nganga akoti na terrain, seke bajoueur apesaki kisi bakoki te. Ye moko akebeta. Ye moko akebeta. Papa na biso eza mabe. Nani nganga? Fally? Mais ye moko nganga, papa akoti na terrain. Ye moko akomona. Alongoli bazebola. Omoi mikolo bémission. Eswa biso api, ye alobaka ye asala bémission moko na ne. Te, moko na bane na bajournaliste internationaux. International. Ozo comprendre? So lelo akomoluka bino bayani wenge, so akiti. Nganga akoti na terrain. Nganga akoti na terrain, papa. Donc bajoueur apesaki bango kisi, bango kotiaki te. Bakolobela te, misu balongo longo. Ye moko akati bazebola, alongoli bachaine, akoti. Alati, akoti. Akoti. Yango wana. Yango nayebisaki. Ye abi amemaka bato ndambu te, ye nyonso. Sikoyo bato yango oyo amemaki nyonso, mosani basali ya malonga bake kuna, bamofingana, bazoya balongwe, ozo comprendre? Donc omemi groupe babandi, bake kuna, babalukeli yo. Ali groupe babandi na poto. Ozo comprendre, papa? Bake kuna. Babalukeli yo moko. Osala te, ye moko azwi. Yango nazobisa. Donc sikoyo ezali nganga te, nganga batama azotinda bato. Sikoyo bato wana tellement bakutana, bagolo azwi mama na frappe, nganga bi bitumba bakoka mofuna. Bagolo bamakasi. Papa, bagolo babatosa nayebeteli oyo bamasolo Yannick Wenge, bagolo bamonde entier, ozo comprendre? Papa, bamonanaka te. Bawaro si na bete oyo so balokola bambiso ya croyaume, otia ye na pale, mokolia ye te. Kolamba grand badi, momonaka mbisa oleka yo, oti kolia ye te, papa. Nde bawario bazali. Siko bagolo baza mokili mobimba, ngambo omona na état major kuna na baye tozolingela masolo, donc yaka des fois te, ozo comprendre? Donc moto wana lokola nganganganga asili makasi moko, abimi, abandu bunda mpo bato akolobele baza su te. Bato tu batala eke babi: ah, place oyo tokendaki ezali nzala mabe. Lelo moto na moto aprendre conscience na ye, asala mosala ye na ndenge ya bien. Ok, merci beaucoup maestro. Lelo tomoni mwa kitakita entre Héritier Watanabe na Fabregas, après ka Héritier koleka na B1 epai ya Papi Mboma, ko batuni question ya Fabregas na ya chrétien kuna mpe ba Fabregas babengi aza jeune talent, alaka na de album jeune talent. Donc ndeti eloko bongo yo. Omoni babiloko wana, Héritier na Fabrice baa bato moko, baa bana ndako moko, ozo comprendre? Baa ba grand garçon, faut bayeba eloko nini baoluka, mpo Héritier auta kobimisa baalbum na ebetaki, asali batourne na ye, motu nyonso abetelaki maboko, ozo comprendre? Fabrice mpe sikoyo azolinga asala tournée na ye, akebeta Casino de Paris, je crois. Casino de Paris ya. Akobeta, ozo comprendre? Donc eza nango na soki Héritier aza na besoin mpe aomoni keno baninga bacheche ye mpe aza album na Ye mpe Ozo comprendre? Aza album na Donc bapolémique wana ya bana Wenge na bana Wenge ezalaka kitoko te, ozo comprendre? Boluka bato mosusu baya bobunda, mpo musique nde eza na eza su musique te, faut demela motu mpo yokende. Donc eza su bamusique wana te. Musique eza beta nde bato beta bayoka. Nde bato bayoka, basala masolo. Zwa bato mafinga, bafinga. Fabregas lelo petit wana asali daa baexploit na ye. Petit amema bamise na bamikili bapoto, bakima, baétats-unis, ebele bakima. Banini boye na mais ata bakima, mais toujours aza fort, azocontinue chemin, ozo comprendre? Na Héritier mpe amema bato poto. Amema, mais makambo oyo Fabrice asali, Héritier na asali te. Héritier faut travailler, atika badistraction pampamba wana, bakoti na baja pampamba, ezanga ntina. Ye moko aloba ye ke non, alingi so babiloko wana te, faut travailler, ozo comprendre? Donc faut abimisa album na ye, libom mpo nayebi ke Héritier abeta banzembo ya kitoko. Héritier ana voix kitoko, ozo comprendre? Par rapport na bafabrice mpe Héritier, en tout cas mpo na litoi, Héritier aza mwa Héritier, ça va. likolo, ozo comprendre? Alors so akoti na badistraction wana pampamba, akobongisa bamasolo likambo na ya ye. Jack Love, ndenge alobi, c'est vrai aleka na télévision, alobaki yo na suspendre indéterminé, aloba ngo na télévision bongo take. Jack Love aza travailleuse na ye, asalaka epa na ye. Bon, moni ba Jack Love wana bakozala mpe bamisala mibale, tokoyeba te. Répétez ça. Bakozala mpe bamisala mibale. Ndeni? Kote moko kozala mpe madame, kote moko mpa kozala moto ya mosala. Omoni babiloko wana, baorchestre Yannick Wenge, faut otala yango na liso ya songe. Eloko wana nayebisako chaque fois. Oyo koto madame, koto Ozo comprendre? Bakoya kopanza madame te na batv, tout ça, tout ça, eza bien te, ozo comprendre? Po petit wana mpe apesi ebele pa Héritier. Apesi ebele? Eh oui. Apesi nini? Nyonso, ozo comprendre? Donc Héritier aza grand chanteur, faut ye moko ayeba ndenge akumbela Ndenge masolo akumbela na ye. masolo, ya. Po akota na badistraction te, alanda makambo bafabrice so boye na bo, po soki album ne ebimi, soki abeti kitoko, aza baminorani mebele. Banga musique ya Héritier nayoka yango kitoko. Soki agafe kaka, Ozo soki comprendre? afute. Mais ntango oyo ezali nde na baarena, papa Herve oyo, faut azela mwa moke. Répétez ça. Teresa Mabe. Oyeba le 15 déjà. Te, ngai na kopesa conseil, azelisa, azela na baarena eleka, Oh. mpo oyebi ke mopepe ya arena, oyebi ke mwa mbui pamba oyo eboma Fally ya. Répétez ça. Baarena Fally oyokani te mpo na bamwambu. Mpona mwambu. Petit luska, petit na biso ya mokusa koti boye, donc abomi. Donc nayebi so ke mabe. Esisaka. Eh, bongo Fally nayebi so alongoli bazebola ya koloba ye moko ani. Po eswa. Awuti na bamoto, comprendre? Donc bato mo bana bapuissance mosusu oyo, donc tocomprendre yango te biso. Donc papa Herve, omoni kimia na ye, yango betoli bafruit oyo. Parce que papa Herve azalaki beaucoup compati. Mais le comme comme singa papa Herve abimisi moi une chanson mo Fally pa bimisi, mais Fally aza na ba azalaka na babone ebele, mais côté nzembo Fally etalami moke, mais oyo Ferre Gola déjà bamillion eleki Fally. Pourquoi le Papa, omoni na matière ya chant, so tobi totya Ferre Gola na Fally Ipupa, même Fally ye mo place avandi abike moto adiabolo. Donc nakomekani na makambo te. Donc ye faut asala babiloko na balokete wana, babiloko ne ya kotambola tambola boye na boye wana bakomi, mais ayebi ke na matière ya chant, donc akopusana te. Ayebi ke oyo oyo ayaka na quartier la te, mona bakenda ba Brazzaville, bakoba na riba pena ke Koffi Olomide, Ferre Gola maza musicien, ozo comprendre? Asala bapreuve ya danger na kati ya mouvement na bango. Place ayaka akoloniza, talaka moto aye akokuta Fally azalaka awa, ezalaka Montana Kamenga, ozo comprendre? Bapikola Montana, batya Ferre. Donc aza moto akosaka nete moto wana. Ferre aleki Montana oyemba. Papa, ye mo mpe Montana yebi ke donc wana nyama. Ferre aleki grand mpe te Montana. Bon, Montana asala voini. Nayeba mpe voilà. Ozomona, ozomona ata moto oyeba voine te, donc amisa se poso otuni papa efasala voini te, so ja première fois ya puissant, ozo comprendre? Maestro mutapole. Donc yeba Arena, bona mbango bocha, soki arena kaka esimbi te, obi Papa, soki arena esimbi te, nga shop nanga na kabi. Répétez ça. Soki arena esimbi te, nazwa shop nanga na kabi mpo na betako lisolo. Natie shop nanga nje. Soki esimbi te. Na kabi shop. Mpo oyebi Fally abeti baarena ya baplein ba 20 000 place assise. Yango nalobi. Mais oyo ya bino, soki 9 000, soki esimbi te, carrière Ferre esili. Ferre, bato balobaki ebele au stade wana, soki abeti, même Ken Piano alobaka bakate liboko, Ken abomba liboko. Abomba liboko. Abomba liboko. Stade ekotondi. Bakokate liboko, mais Ken abomba liboko. Ken bilobela, Ken de. Yango nazoyebisa yo. Donc papa Herve aza moto alisiki te, aza na matière. Donc na minute oyo, na terrain na poto, moto baozela lokola papa Herve aza te. Ferre Gola puissance. Mais Fally aleki na poto. Ye moko nabi ya nganga, ntango akoti na terrain, omwa teke bakisi esili. Eh, alembi donc atali ke awawa donc bitumba na okoka ngo su Bitumba ekomi grave. yongo te efeka akipe esu te ye nde mutaka molanda makambo na biso oyo nga na mema bamise nga nakoti oyo makambo wana papa. Mamisa ndambu ndambu. Eh, nga biso sikoyo toolakisa ke bacontrat ezalaki ebele, puis orchestre eza monene. Apprécié mpe Madilu asala Ozo banzembo, banzembo etikala ti lelo. Babino bosala banzembo 2 mois, 3 mois elimo. Président de la République ya Congo Brazzaville, papa Denis Sassou Nguesso, ntango bauti okende festival awa, nzembo nini asengaki? Asenga nzembo soki Vita Imana, je crois, mais Archive. Mais président Sassou, mwasi na ye mpe alingaka Fally makasi. Mais abimisaka Fally wana, bacharlo abimisaka Fally te. Moninga basenge nzembe, mais yesu bayeso bina andi kobina lokwa. Papa, papa, mpona babiloko wana nayebisako ya niki wenge, bato loko bafere wana tute bapusaka pembeni. Moninga bayebisa ayemba, ye bayesa. Ye bayesi ebina. So ye danser. Bavideo ezali ya niki, ozoka mpa ya ni wenge, bavideo ezali. Chef de l'État tindi mpena secrétaire nikita kuna, yebisa mwana wana afa kende Abeta Vita. Abetelanga Vita Imana. Mais ye koto. Mais so ye koto, mama atindi mwana abi yebisa moto wana. Abina. So oyebisa ngai, tocompare bango ndenge. Bino boluka baproblème na bawario oyo, bawario. Nayebisako makambo oyo yani wenge, bawario baexistaka te. Baka na TV, baloka bambisa kwario. Bazalaka na internet. Kaka na internet boye bamonanaka te. Mpani balobi bazonga, bakebeta deux stade, oke tokenda ocheke mpe kuna na liste. Te. Baza te. Te, deux stade eza, deux stade eza. Sikoyo nalobi ya faut kende, sorry, faut kende na stade de Martyr, totuna na liste, totala banini nyonso, date na bango soki ezali. Oki te. Po date oyo eza na stade de Martyr ya stade moko ya pasteur oyo Mike Kalambai. Oh. Ye nde moto abeta concert. Oh. À part wana, moto mosusu aza na date te. Ah, bino boko vérifier déjà. Bana zo biso ya solo, biso tosakanaka te, papa. Biso wana eza lokuta. Lokuta. Ah. Oh, papa. Bakosela mpe mikolo makambo. Yango nalobi ya soki eza ya solo, batya yango na internet, bayela biso site ya stade de Martyr, totala. Bozobanga moto abeta de abeta yango deux fois deux stade de Soki azongi kuna parce que azwaki filme. Azwa film. Filme nde ezongisi ye. Azwa film na stade. Yango nde ezongisi ye, papa. Donc eza blague abe te. Acorrige baplace oyo ezali ba. Kasi moto oyo asalaki bien te, fa oluka corrige. Corriger. Biso basi toganye, toya corrige nini? Mais omoni te, Kisi Nzora asa bandi déjà bapromotion. Papa, Kisi Nzora. Opération tya nde micro boye, bato bayemba. Ye mona. Batya micro, bato bayemba. Bato batiaka micro, bayebi oyemba te. Répétez. Po moto ayebi oyemba, fu ye moko ayemba. Ayemba nzembo na ye. Ngai na ye concert, nafuti mbongo na ngai, oyo otyela micro nayemba, ngai nakoyemba mpe nakotala musique. Répétez ça. Répétez Ngai ça. nafuti mbongo na ngai na guichet, naye kotala musique. Yo ando otyaka micro nayemba nini? Osaka nakoyemba, benga ye otala musique. Kisi Nzora asa erreur ne olo. Kuna ezali moto ayebi oyemba te, alors lokola peme ya mokuse, bino boyembelanga, ozo comprendre? Ah bon? Donc eza biloko mibale différent, papa. Ok. Donc eza kwa butu na moi. Conseil opesa Kisi Nzora? Kisi Nzora, bapesa conseil, ye ayokaka te, aketeka. Oyoka babiloko, oyoka babiloko. Wana ndoki. Tya date, ministre apesa micro, tya micro, bato bayemba. Nayebaka te mobali na ye, donc ya donc nayebi te azala mobali. Aza mobali na ndako, aza mobali na ndako. Donc na moya place asokolaka basani te, place alamba funa. Yeka internet na internet. Internet na internet, kosambela alingi te, Kisi Nzoka. Asambelaka catholique. Est ce que catholique eza église asambela? Papa, tala Yannick Wenge, omoni bino bagrand journaliste oyo bino na bamboka oyo, moko mosusu bakisi nzoka so ayo ovandi te wana, nga mona avandi wana na décortique mpo azoyeba makambo aloba te. Ozoloba basotiste. Bafere tobengana elokwa moyibi. Obengana ye te, ye moko amona abete kara. Kasi boyo moto abengi yo te, yo oluka nini? Ata promotion. Omotaka moto aliboma ke moto esaka bete, tobengana, akenda Brazzaville, akenda Brazzaville, babengana, azongi bo. Ye babengana, ebengana ye, azongi na ndako na ye. Epai pa afali bakobengani kala te. Ye moto asala mosala bien. Mosala nini asala bien? Moto asala alati pantalon kupa monene ndenge wana na buti lokola ya bakomando. Omoi akimisa Manike. Te, Manike acomprendre ke place oyo omoni bamanike, Manike so ale moto amayele, efalaki mepa Fally kala. Fala longwa. Fala longwa depuis kala, mpo Manike ndenge aza na ana mwana, aza artiste, ozolanda fo atala carrière ya mwana ye, ozo comprendre, papa? Bamanike wana baza bato mo nde moto ebougeaki siko lelo kibomoto ezongi, acomprendre. Moto ezongi. Ezongi. Mpe héritier mpe simbi te, mo héritier répondaki en pleine émission. Kuna bako papa eza ko asumba na nganda te, yoka nti moto lokola Kisi Nzoka loso babengani epa Fally, ake wapi? Faka eteka bikeko na zando, yo nti mosala nyonso. Répétez ça. Aketeka bikeko mpo aza na makambo asala su te, mpo orchestre nini bakoyamba ye? Asumba na nganda. Asumba partout. Nde kombo topesi ye mikolo. Nani wana? Kisi Nzoka asumba na Asumba na nganda. Nde kombo topesi ye mikolo. Donc ti papa Fally mpe akokende. Nayebi so kuna bako yaza moto alinda aluka baproblème, alukaka likambo bakobengana ye. Héritier azoya semaine prochaine, senge ata mwa pardon, atya Manike po Manike aza place te, abotama makolo na nzela. Yango nalobi, omoni bato bakofinga wana baa na baplace su te na société, parce que bazwa kobebisa musique ya Congo. Omoni, musique ya Congo eza bamusique tokotala na bana biso, badi biso bana si bakoli, tokotala musique moko te, babêtise, bakofingana, eza bien te. Toéduquer bana ndenge ozo comprendre. So groupe wana nyonso wana baza bagroupe moko ya bandoki. Basilisa Sankara, vraiment basankara basila. Sankara osila te. Sankara yebeba makambo asala kuna epa bafali, abanga babimisa ngo na écran. Répétez ça. Ah oui, yango moni Sankara asilaka boye lokwa. Sankara. Kasi basankara nde babomi mpe babomi bamaison mère wana. Répétez ça. Papa, basankara nde babomi bamaison mère wana. Nini? Vie bapoils nyonso elala, nkoi bapoils nyonso elala, ekita basakara. Sankara. Ah papa. Sankara matisa orchestre. Omoni touche Wera boye, iya yeli wana. Papa, combien de fois bata ya nini na bafingi Wera? Sankara ya abatama na bulangeti. Sankara ya Piroger kutu namona bunda malgré bamemaki ye. Poto te, mawa. Na complace Yvette loka entraîneur. Répétez ça. Donc omoni bato wana babiloko baosala eza bien te. Piroger abundi trop na orchestre wana, papa. Kaka na basurveillants nde membre ya Léopard. Donc ozo comprendre te, mais jo alobelaka Wenge bali bamemaki te, ozomona papa. Donc babiloko wana ya Wenge te, omoni, faut toexpliquaka bato mpo bato bazoya na internet, bazoya koloba te. Donc faut kaka toexpliquaka. Donc ntango otali émission, ozwi leçon, ozo comprendre papa. Leçon nini bazozwa na émission lelo? Omoni, émission lelo nafungoli bato matoi. Tolobi nini? Bachroniqueur nyonso baya kofingaka, botalaka bango te, ozo comprendre? Botalaka bango te mpo bazwa kopesa bino eloko moko te na matoi. Bacontribue eloko te, papa. Po biso toye boye, so omoni na papa na mwana bokovanda na salon, bozotala, bozolanda, bozwa conseil. Eza te bango bayaka kaka ndeti bakisi nzoka no moto badrogue wana oya kofinga bato. Mani kaka oya lokola alingi obunda na bato, yoza na kati ya TV, okobima libanda obunda na bato. Namu ayebisa ngai wana eza sa meli ya biloko atubi batonga. Donc abebi papa, nayebi soki okende na internet oyo futa kodikaka bato. Te, franchement. Opesaka bato conseil. Yo mikolo okomi professeur, oéduquer na bato ya internet, maestro le professeur. Oui, faut ya koéduquer bato. Donc moto atali émission azwi quelque chose. Biloko ya kofinga bato baboye, bamission mpe bolanda, bapesaka bino eloko te. Omona bato nyonso wana baeloko basala parce baa na misala te. Moni biso bato loka bamayeso, les grands couturiers na kati ya bambuku, shop evanda, masolo, famille ezali. Donc nakoya koflatter musicien te. Ferre Gola musicien na ngai depuis, donc bawenge, donc a motu na ngai nalinga depuis kala, ozo comprendre? Donc naye olingaki na motema déjà Wenge, ozo comprendre? Naoya te mpo naza na besoin eloko te. Nga mpe naa na mutuka, donc naa na makambo na nga nga tout déjà. Ozo comprendre? Donc naa na eloko na oluka te. Ok, merci beaucoup. Tokomi na suka. Moi message ezani parce que nazwa des émissions lelo, excusez, bo tokosala émission mibale na sujet mosusu à part. Boteni biso rigueur te, so boni bilamba oyo na émission mosusu. Tokomi na suka, maestro, message ezani? Bon, message nde eza wana, Yannick Wenge. Tonga toyebisa bato tu ke non, bato balandaka biso bato internet, bato bafingaka, bolandaka bango te, bopesa bango bavi te. Voilà. Faut kolanda baémission moko oyo eza éducatif, ozo comprendre? Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be Yaniki Wenge Béton. Tos'abonner kuna, kuna boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo.